Ni bano ya mitu pasi oyo oyo. Pacho RFI tout fino. Pacho RFI omoni yo. Héritier Watanabe lelo so abia cha mi démon. Moi mambla na bana TV. Afundi héritier, afundi maître Gege, bazoluka Charlie Mpaka. Héros oyo. Tango ozoluka oya na distraction na musique congolais, héritier obeta ba dome de Paris. Ori miel a changer maloba. Félicitations miel. Kolanda héritier ya lokolo olanda olanda baleine na kati ya mai. Bandeko oyo ozotanga wana ndeko lokola Fabregas. Ozo comprendre? Aza nanu prêt te ya kobeta ba concert na Europe. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très ému de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre de partout, fidèles et aimables téléspectateurs de Congo Winner Télévision. Bienvenue dans notre émission Tolobela, présentée par moi, votre humble serviteur Milik de la presse congolaise. Je dis un grand merci à toutes les diasporas qui nous suivent partout dans le monde, à travers votre site préféré, Congo Winner Télévision. Un grand merci aussi à mon sponsor numéro 1, l'homme s'appelle le promoteur Popo Diakano. Une fois de plus, merci pour le soutien, mon vieux collège, collège Saint-Paul School, toujours en aval, le père biologique de Bournedi Diakano. Je dis aussi un grand merci à ma deuxième maman, la fille de ma mère, Betty Milik depuis les États-Unis, Gisèle Milik depuis London City, Topesi Bambo Tebele, pourquoi pas à la beauté Christelle Mokamo, la Brine Boubé, moi c'est qui Toko Pembe Pétaille. Joyeux anniversaire à toi, longue vie sur la terre de la part de Milik de la presse. Oyoyo. Voilà, merci très cher abonné. Aujourd'hui sur notre plateau, je suis pas seul, je suis avec Zini Kumbi Veré, avec qui est déjà tout sur la Pembe par rapport à Game. Montréal, sous son même langage. Fondé la biso déjà plateau Toyamba Zini Kumbi. Bonjour et bienvenue dans notre émission. Bonjour Milik de la presse, bonjour na ba internaute tout la biso à travers le monde et merci beaucoup. Na grande dame ya chaîne oyo Rita Sarah Rabunch. Sarah Rabunch la Cléopâtre. Nengo bengaka ye donc et merci beaucoup na les véritables Kodia Willy Moucheni Kodia Nkota. Le véritable Kodia Willy Moucheni. Merci Yaya pour tout. Et merci vraiment parce que soyo ozalaka te na yebi te quoi. Parce qu'après Nzambe, na ba vie na biso eza ba ya Willy Moucheni. Parce que bazo contribuer tellement trop. Nazanga monter, tozala rebelle. Et merci encore une fois na DG Junior Mata. Balobi les meilleurs mandataires de la République démocratique du Congo. DG Junior Mata na Saint-Sap. Donc lelo ba retraité ba CP là, bazwa mutu ya malonga na Saint-Sap. Oyo président de la République Fatshi Béton a sa confiance. DG Junior Mata, merci pour tout ozo sala pona biso et merci encore une fois na maman Antoinette Mujinga. Maman Antoinette Mujinga. Et merci encore une fois en excellence le sénateur Papa Stéphane Mugorozi. Nazo bengisa bato ebele, hein? Boya na cadre kitoko na boulevard Kimbuta na nouvelle tendance loge bar terrasse restaurant place au route ba DJ Minene ba DJ Cepelas au route ba DJ H au route ba DJ Wizy au route ba DJ Jonathan donc route ba DJ Kevin donc toza na toza vraiment na équipe ya munene na yika au mona cadre en place tozali, hein. Tala place toza nous sommes 14 mais tala mali les obimisa donc merci beaucoup na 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 bandeko tout bazo sala na nouvelle tendance merci na Chai et merci beaucoup na yo merci na Dida Lumumba merci beaucoup na petite sœur chérie Mélodie au paza aza ko assister biso voilà. Merci. Alors boni basango ya la team Watt. Ouais la team Watt au grand complet et ndenge na zolo bano boye lelo toza vendredi dimanche ba kobeta na na Kolwezi le 23 dimanche bana Kolwezi ba ozala wana déjà pour na kosepela chemin de la gloire toujours, hein. Chemin de la gloire na yebiso au milieu de la presse omoni lelo héritier Watanabe baza parmi ba artistes oyo baosala la fierté mboka so baza 4 héritier akoza deuxième. Akoza pe première, hein? Akoza pe première. Chemin de la gloire pour l'instant ils en a 40e position. Chemin de la gloire pour le moment ils en a première position parce que nga na loba o na yo kaka na ndenge ya na ndenge ya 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 musique. Son ekota te. Ekota te, voilà. Adida Lumumba deuxième prise. Parce que nga na yebisaka bato que lelo chemin de la gloire na ndenge ya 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 kobeta na République démocratique du Congo chemin de la gloire a sa première. Pour le moment première parce que azalaki moto ezalaki liboso ya formule 7. Formule 7, ton Chemin de la gloire eyaki na ebandeli. Papa na miso, Formule 7 eya na se, Chemin de la gloire eya likolo, parce que akokuta album, akokuta album ya Fally Ipupa, akokuta album ya Ferre Gola Dynastie. Mais pour le moment, Chemin de la gloire eya likolo. Et puis tozwi album ya Fally Ipupa deuxième, Formule 7. Après tokiti na album ya Ferre Gola. Wana insidi Zini Kumbi. Oui, bato tu bayebi ti bon Dynastie ebetaka lisusu. D'après yo, na miniti oyo toyoka kaka Chemin de la gloire na Formule 7. Dynastie ebetaka lisusu te. Dynastie, oyebaka ya na 19 featuring. Na rappelaka bato ebele bayebaka te, 19 featuring. Sele oyo ayemba, Sele oyo ayemba, Miel de Son ayemba, Ebwalota ayemba, vie na biso Malage ayemba, baza tellement ebele. Album abongo sikoyo comprendre Chemin de la gloire ndenge nini? Topesa balabala raison na mambo ezoloba ke eza na nongonongo moko entre Héritier Watanabe na Fally Ipupa. Mikolo ezoya tokozwa featuring, raison pour laquelle otie Wata, otie Fally Ipupa. Non, omoni, makambo oyo nga nayebi te, nakoloba na télévision te. Mokolo bureau ya communication ekoloba na biso ke na bamikolo ezali koya, Fally Ipupa na Héritier bakosala featuring, nakozala mieux placé ya koloba. Donc nayebi makambo wana te, nayebi na ngango te, nayoki kaka na monoko na yo. Bon, baza baartiste congolais, rien n'empêche soki producteur moko abimi, atie mbongo, parce que Héritier Watana baza, Héritier Watana baza aza businessman. Héritier Watana baza artiste oyo ezosenga que il faut asala cope na ye, ozo comprendre? Voilà. Tu es fier aujourd'hui olobaka ya musique congolaise pour le moment ezoévolue bien? Très très bien, kosakana te. Tozali na bascène musicale lelo: Héritier, Dôme de Paris, Igwe de la Forêt auti obeta, Fally Ipupa azobeta, Ferre Gola pa abetaka, bandeko ebele ebele bazobeta, malgré mwa bano kaka mitu pasi oyo bayemba na ndenge ya musique, mwa baconcert na mwa bazonile nile parce que ya mwa pas crédible. Ah, kuna na tokomi te. Olobi na nga musique eza koévolue na notangelo bato babetaka na poto. Pour le moment, pour l'instant, toza na Héritier Watanabe, Dôme de Paris, troisième salle déjà oyo Héritier azobeta. Dôme de Paris na ebetami te. Kayo nalobi na yo, ngai na otio déjà ebetami. Ti oclasse loko na ezoka mwana na abotami, topesi déjà kombo. Forte demande, omoni nde bakomi oyo te na site ya Fnac, force, forte demande ya babillet. Donc tozokende déjà na 50 à 60 ya babillet. Concert eza carré. Concert eza le 24 mai. Yango tozobenga bato tu baa na sol européenne, bayebaka ke concert ya monene ezobetama le 24 mai. Mais babosana pe te Robino le 7 juin na gymnase, le théâtre gymnase na Paris wana pa obeta. Babosana pe te baartiste ebele ebele baza baobeta quoi. Fabregas mpe aye lisusu malgré Zénith de Paris. Bon, atake tokotaka mbamo na terrain ngo, puisque omemea biso déjà kuna. Tolongoli Zini Kumbi, Latim Wata, tozwi Zini Kumbi, tozongisa na casquette ya journaliste. Soki tosa analyse oyo eza vrai, c'est là toza analyse mo vrai, atake mélomane, atake patriote isu ya mboka. Komona Fabregas maestro, tosala deux concerts annulés, hein? Casino de Paris te, Casino de Paris abetaka malgré bamain noire, bamain noire. Toye na Zénith de Paris, concert annulé. Atake humain, yo ozozwa yango koma? Bon, nazozwa yango ke moni bana ya mitu pasi oyo. Non, a tolongoli bana mitu pasi, totie Zini Kumbi, tolati oyo casquette no ya journaliste. Bon, déjà omoni musique ya Congo ndenge ekendelaka, yo moko nano artiste musicien faut ozala crédible de 1. Oyebi ke Héritier Watanabe balingai baboya kopesa ye babillet, balingai bapesa ye babillet te na scène musicale de Paris, e bavisa, pardon, baboya ye kopesa ye babi. Mais ozomema 42 personnes na Europe, 42 personnes, c'est beaucoup. Bakolia nini? Bakolata nini? Est ce que bakolala wapi? Orchestre na bino. Je te salue, mon frère, je te salue, Sky. Orchestre na bino, bakolala wapi? Bakolia wapi? Totinde mo bakei na banque, toyebisi Schengen bokei na banque, bakei na banque. Héritier bayo comprendre que voilà, orchestre oyo baza na mbongo ebele. Yango bapesaka Héritier plus de 40 billets wana, plus de 40 visa wana. Omonaki lelo bandeko ozotanga, bandeko ozotanga wana, Sky, bandeko oyo ozotanga wana. Ndeko lokola Fabregas, ozo comprendre, aza nanu prêt te ya kobeta baconcert na Europe, parce que déjà akoteka 72 billets, eza manque à respect na République démocratique du Congo, manque à respect na bapatriote congolaise, manque à respect na culture congolaise, manque à respect na Son Excellence Président de la République, parce que ntango ozotombola drapeau ya mboka, fo ozala assuré. Yango moni lelo bahéritier Watanabe baa bagrand esprit, le grand Mokishi to torina ya tembe. Yango ntango aloba papa pimo bano ya mitu pasi oyo bazotamela, bazotambola misiki ndenge nini, bazotala yango na kanali nini. Bato ebele batraitaki ye lokola afingi bango, or afongola bango miso. Olingo obeta na Poto, il faut ezala boye, ezala boye, ezala 72 billet na écart ya 8 mois, promotion ya 8 mois, 72 billet. Yango moni Zénith aboyi ne niongo, Zénith aboya niongo, Zénith aboya niongo. Oka Robino azoteka babillet ton roro na babengisa bato tu baa na mposa babina tya nanu boye, tya nanu, tya nanu boye. Concert ya Zénith de Paris eza annulé par rapport ke orchestre eza na eza crédible te. Basala bafani te, 72 billet na écart ya 8 mois. Merci nelo mofongoli nga. Si je comprends bien que Werrason 2021 bapimelaki ye babillet mpo na Zénith de Paris mpo mpe orchestre alaki crédible te. Non, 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 non. Werrason bapimelaki ye visa par rapport ya bacombattant, ndenge basiégeaka fort, basalaka bamemo, makambo ebele ebele contre mboka. Tu vois, il faut lelo tondima Fally, c'est lui qui a défié bacombattant. Lelo malgré biso mpe totiaka concert, bobeta te. Obeta te, sold out na Olympia, parce que seri wana tia date alaka te. Héritier atiaka déjà date, seri wana bando olobela trophée te. Comprendre, Héritier azwa ya power na 2017. Ozo comprendre, ça veut dire nauti otala eloko moko natie su na statut na nga, nazwango su na internet. Koffi Olomide aloba Héritier Watanabe aza na profil ya baleader wana. Zaiko na biso tokokendaka na ye ti tokokomaka na baage moko boye. Héritier akosilaka jamais. Oti koloba eloko moko boye awa esepelisi nga makasi, ke Héritier Watanabe ava Chemin de la Gloire, tozalaki na Formule 7, azalaki numéro 1. Voilà. Alors lelo tomoi Chemin de la Gloire ye ebate ekobattre Formule 7 na Dynastie. Yango te, ezalaki do album oyo tomoni na terrain. Sikoyo lelo Chemin de la Gloire eza numéro 1. Alors lelo na musique congolais ekoma affaire ya batrophée. Tomona force ya artiste, so abimisi album na ye, batrophée ezopesama par-ci par-là. Alors lelo Chemin de la Gloire yo obi eza numéro 1, ezwi trophée nini? Déjà pour koyebisa yo que un vrai trophée de l'artiste musicien, c'est œuvre. Oui, tu parles avec Zini Kumbi l'international. Very vrai trophée artiste eza œuvre. Napesi oyo exemple ya nzembo moko boye, Mario nalembi ye. Napesi oyo exemple ya nzembo moko boye, Si je savais ya Madilu. Lelo so obe trophée, okozwa trophée nini lelo? Trophée eza musique te, trophée eza mérite. Lelo biso tokomozwa trophée, tokomotia yango na place ya Trophée eza mérite. Eza mérite juste. Si je comprends bien, Héritier Watanabe, Chemin de la Gloire mérité trophée te. Non, papa nabi eh bauti omema mwana wana, mwana wana Fabrice, bauti omema ye na mikili, akendaki na le pasteur Mike Kalambai. Gene yo te na TV, ozobenga artiste ya mboka na yo mwana wana. Nalobi ye a mwana mama bango na papa bango ti ntango ya bamama ya biso, mwana ye ti. Donc bref, bamema bango na babengaka yango nini, trophée wana bazwaka ezalaka nini, trophée mo bazwaka boye na moment na makambo Innocent asala. Il fallait Innocent azwa yango. Oyebi teke trophée basomba yango. Ngai na kobetelo masolo ya batrophée, trophée basombaka yango. Héritier lobi, Héritier lelo so abanda osomba batrophée, akosomba batrophée. Carrière awata azwi combien de trophées? Eza ebele. Akosomba combien de trophées? Nabi e batrophée bino booloba wana, oyo booloba lelo, Wata azwa déjà batrophée kala. Asomba combien de trophées? Nalobi e Héritier akosomba trophée te. Yo moto oyebisi biso ngo tout à l'heure. Bino Héritier so abanda osomba batrophée, akosomba oyo bino bokanisaka wana. Alors oyo bino bokanisaka wana. Oyo awata azwa amérité. Amérité. Il y a les autres wana nde basombaka. Basombasomba bo Fabregas azwa ye kuna, bamemaki pa pasteur Mike Kalamba wana, amérite yango wana ya trophée Innoss'B. Voilà. Merci, très chers abonnés de Congo Winner Télévision. Je vous rappelle, sur notre plateau, je suis avec Very. Donc, à bientôt sur la première par rapport au game. Trophée là, la 5000 $. Affaire à Blana Mosaka Héritier Watanabe. Blana Mosaka déjà porté plainte par rapport ya quoi? Héritier Watanabe, est ce que kotala Goga boye to Torino ya tembe, so tozongisi Wata ya maison mère, est ce que guerre ekoki kozala na Blana Mosaka? Déjà, merci beaucoup d'abord na question na éclairci no bato. Merci beaucoup na Lova Kanza Nzeta Malili. Lova Kanza, topesi mbote. Nzeta Malili, merci beaucoup na Jolie Ilunga œuvre sociale et merci encore une fois le véritable Kodia Willy Moucheni Kodia Nkota. Héritier Watanabe lelo so abia mi démon. Moi mambla na na TV afundi Héritier, afundi Maître Gege, bazoluka Charlie Mpaka héros yo. Ntango ozoluka oya na distraction na musique congolais, Héritier obeta badome de Paris, oki Miel a changé maloba. Félicitation Miel. Kolanda Héritier ya lokolo olanda olanda baleine na kati ya mai. Po okita na profondeur, okomela mai. Ocomprendre? Ya lokola olandi olanda Héritier lokola ozinda mai. Mwana na bolanda ye te, papa na bango esi aloba nyonso mpo na ye. Mwana okuta finga papa na ye na télévision. Bongo so ayoloba makambo mpo na Héritier Watana, bino bokolanda ye. Déjà ministre ya santé alobaki plus de 1 million de Congolais baa na problème mental. Kai bablana baa na kati ti. Oh. Hein? Ministre ya moto alobango abi toza na bacongolais ebele ya mboko baza na maladi na mitu na bango. Kai blana aza na kati ti parmi bato wana. Ya kofunda Héritier Wata. Blana pena ndenge aza wana. Ya kofunda Héritier. Pourquoi pas so aza na raison? Raison nini? Ayela biso video eso preuve. Omwe bato mosusu bamona justice congolais lokola lipa na nguba, lokola dami moko boye, oye noka voilà moto wana betenga, wapi preuve? Wapi preuve? Ya bangola akutana na Wata obeta ye ti. Lelo afundi abi afundi Wata, afundi Maître Gege na tala video yango. Afundi na Charlie, afundi na Charlie Mpaka Lingomba. Afundi na Charlie Mpaka Lingomba. Vous comprenez? Ça veut dire nga na oyebise kaka abeta musique, asala promotion album na ye. So azolanda Héritier akobeba, akobeba. Héritier akolanda te. Comprendre? Oyebiseki? Héritier Ferre atelemi JDC Mabiala azala da na eloko moko boye kati na ye, étoile moko kati na ye. Lelo so oke na maison mère otali bato baopela. Pour le moment c'est Héritier Watanabe. Pour le moment parce que on dirait faire a changer ni moi façon, hein. Il y a moi travail. A moi la nani ka fali. Ba fanatique ba montindi eh kende tini ye mo zonga na. Héritier azolanda Fally te. Héritier alandaka mutu to mota misa ba dome de Paris. Abimisa ba cinq. Ferre kolanda Fally na comprendre te musicalement. Musicalement. Fala est-ce que Ferre artika aloba na ba télévision koyemba na français te? Aloba aloba nga na koyemba na français te nga. Zini Kombi, est-ce que ça artiste Fally Ipupa mutu liboso mutu ayembi na français na musique mbo? Te biso toyebi. Ah. Yaya. Yaya tika te yaya toyebi makambo bien. Nazo esaka bato ebele baya na Dome de Paris bayoka chemin de la gloire au grand complet et déjà bato bazosomba ba billet na bango basomba parce que toboye koma na quantité ndenge ezalaki na scène musicale bato mosusu basilikaki bayaki retard bosomba ba billet concert eza pour 3 heures du temps et bato babaki ebele concert etondaki mpona Werrason boyoki son ba billet déjà kuna ye moko déjà dome akomi ke ba billet niveau bato bazosenga demande eleki demande eleki sikoyo moto abongo. Zini Kumbi, nous sommes presque à la fin de cette émission. Non, Tozali. De quoi au boto kende Tozali. Baspirtas, après concert il y a Werrason. Tout le monde qui va sortir médiatique ya artiste ndenge na ndenge, y compris Adjan Adjedje Cecile oyo respectaka, to pesi bambote beyo place azali, mais le quoi Baspirtas bo bamba ki Adjani mabanga. Par rapport à l'émission oyo asalaki. Donc bolongoli respect ya ya bato Héritier Watanabe. Oyo aza votre patron. Donc bo traité Adjani la fou na mambo ya lobaki ke. Déjà abengaki Héritier mwana. Héritier aza na plus de 60 personnes yo yebi. Mais pour awa kaka non mon cher please awa yo wuti ko benga Fabrice mwana wa. Zela na silisa. Zela zela. Zela na silisa. Aloba Héritier Watanabe aza mwana et te bongo bongo nabi eh, bongo charge Héritier aza nango Fabrice aza non niveau Héritier non Fabrice aza non Fabrice waka ba niveau moko à part poto. Onga pe na nga pe na ndenge ya nga pe na ndenge ya nini na ndenge ya nouvelle tendance na plus de 40 travailleurs on a dirigé. C'est que vous ndemo na wata. Te eh, Wata, Wata na okoma te. Oh, yo ozo dirige bato ya nouvelle tendance, Wata bao dirige bato ya la te. Wata sikoyo adirigea na bato bazala na la team te. Wata adirigea na bafamille mosusu ya maître moko bo akendani poto, mabokolaka bana na bango, afutela bango ba minerval. To évoluer. Eh, oyoka te manika be moto afutela nga ndako Wata. Ocomprendre? Ça veut dire Adjani alobi na télévision, eleko basujet tokobeta te. Adjani alobi na télévision, alobi ke ye bapesi ye une minute, une minute, mais héritier azwi 25 minutes, atravaille kutu te, asali répétition te, aleki kuna makambo na bon. Tala, nzambe na ngai, héritier aza professionnel. Et puis héritier na Werrason, au moins te babete ba pas de danse mo boye wana ekokana kokana, mais ayaki rep te. Donc Wera c'est héritier, héritier c'est Wera. Eh, lelo mwana oyo asalaka fierté ya Werrason na maison, ese héritier. Ferre kutu otangi te po yemba nzembo ya vieux jaloux. Adjani kutu aleka bebe émission mosusu afinga Wera. Nakotanga elo bamise tala ebele, mais lelo tala, omoni kolongola héritier pembeni ya Wera, eh? Bobi bon kokendaka pa Wera te, c'est que Vencho na daye. Comment ça? Et moi je te dis, je te dis, wana père na mwana, fils et père. Mwana badanse pendant obina te te, héritier ndenge alata bakimono te, Vencho ndenge alataki. Bon, tolongola héritier, totya Adjani, bakangi foto na Vinsone. Tika wana noko na ngai oyo ya TV na obete babale wana. Noko na ngai, napesi madame na biso mbote, mami Uboyi Ndombe, mwasi ya noko na ngai, oncle na ngai Adjani. Mais musique sikoyo, mambo kinoko ya te, agarde bandi mpo so agarde bandi ta ozwa masasi. Walter amemaki ba Anaclé na poto na concert Werrason à l'occasion de quoi? Alingi abeta lever le rideau? Tozalaki na congé, tozalaki na congé, akende ye moko te. Délégation na moi te, moto moto anoki na ndenge na ye, badanseuse bakendaki na bandenge na bango, Anaclaki na ndenge na ye. Ezalaki congé, bana bavisa na bango ba 5 ans, ba 6 ans, ba 3 ans, ba 2 ans. Donc soki esenga futa billet ne billet nango folaka billet nango 800, 700, Wata osomba ne billet, bakokende na bango, hein. Alors basortie médiatique ya Patch RFI. Bon, Patch RFI, ah, mwana muteke te, mwana muteke ta ayela team Wata azalaka na moto ya BCBG na motema malamu. Héritier azalaka nango, amemi ye poto oyo. Bato mosusu baloba na télévision Patch abendanga makolo, place bake na Patch eza place nozini. Ngabi te te, eza place na nga te, eza place na ye te. Edérange nani? Nga edérange nga ndeni te? Edérange nga te, parce que nga nazala deya na héritier. Ozala na héritier, eza deya poto. Moto akolela poto seke ayelangi nde poto. Nga ta nde baoke Dôme de Paris, héritier soki atiki nga, bomona wana ozalaka na héritier. Eza te nde poto ekolakisa mutu ke oyo alingi yo, non. Considération nazala nango mpe héritier déjà oke na artiste musicien na mboka mosongolo pakala, atiki omata na podium mpo maetisa ye. Tomona ngo bajournaliste ebele bagangaka me bamaetisa baartiste na bango te. Na kitamo magasin na Vélodrome, tozalaki na Pacho RFI, malgré ando obeta masoni mosusu, me ngai na okotie bacuki po ya bando obeta masoni ake poto. Me ngai sikoyo nayesa fanatique lelo nde boya boye, premier concert populaire oyo la team Wata oyobeta, boyoka bachemin de, boyoka Chemin de la gloire, boyoka banzembo lokwa bapibi, boyokanga e boyoka de la public e naopesa matière. Touti Boma, nayesi bato na bi mboka na komona ngo kandi eya na katikati entre Boma na Mwanda, ocomprendre? Eya na katikati entre Boma na Mwanda. Tokeki mpese, bapublie bafoto ya la team Wata ke désordre esami na Kimpese. Nasali émission moko ya vite fait, sans partage, na minute ya moke, mpo nayebisa bato ke bato baa plein Dôme de Paris, baya baconsommer musique ya la team Wata et puis basomba babillet. Bon, Pacho RFI na olanda ye te, parce que esali kaka bien, parce que toyeba bavrai vrai mpe ya la team Wata. Héritier Watanabe, ndenge aza wana, aza sage, aza intelligent, ayebi nini akosala. Et puis la team Wata e yango moko eyebi ye, parce que baspiritas mpe bango bamoni, parce que omoni déjà deux fois billet basombeli yo aller comme retour, bapesi baninga mbongo basala promotion. Pacho kolela 1000 $ te, parce que heure nyonso oyebi olia ata un fois 10 francs ya héritier te. Eloko esali mpasi yango wana. Ntango amoni sortie médiatique ya Fifi Siwa, mbala moko aye kosala, aye kosala, comment on appelle ça, aye kosala réplique, asala vidéo ke oyo nabetaki eloko wana mpo totala nanu te. Déjà. Eloko ebima liboso ya naturel, nakobenge pas pleine émission, hein. Nakobenge pas pleine émission, nameka na kotuna ye lisusu pour la deuxième fois. Est-ce que azalaka na la team ti sikoyo? Ah, mais alobi ya kotrahir Héritier te, asali bavideo ti omoni te. La team bolimbisi. La team, c'est Héritier Watanabe. Non, la team, c'est vous aussi, parce que si on dit la team Zini Kumbi, eza S'il vous plaît, s'il vous plaît, tu peux pas décider na place ya mokonzi. La team, babengana na mutu te. Omona ya bandeko ebele bazala na la team, balonga, basala kuta orchestre, mais Héritier Watana bazongisa bango. Pour vous dire que oya koloba boye, mais Wata alobi azongisi ye, moi te otikala na fanatique bala na puissance ya makasi, babureau mpe baza na puissance ya makasi. Normalement, moi je suis juste communicateur. En dehors ya communicateur, na casquette ya journalisme. Ça veut dire naza na ba limite, naza na ba limite. Au moins que Héritier Watanabe ye mo azo comprendre qui est vrai vrai à la team, qui est qui est qui. Donc c'est ça. Si je comprends bien, topesa confrère moko boye réseau bakeke la team Wata na bacommunicateur nyonso, Pacho RF aza numéro 1. Oyo akosimba Pacho RFI na bacommunicateur, alobi sauf rien, sauf personne. Donc oyo akorépondre Pacho RFI mabe, azala mbano na ye. Korépondre mabe na ndeni? Par rapport ke na mambo nyonso otieleka ke otelemela ye. Afingi Héritier te, alobi kaka alia 10 fois Héritier te. Kasi bino boza dia na bureau, boyebi ke Pacho RFI. Est ce que fena ya ndeni Pacho RFI tout fino Pacho RFI omoni yo te na sens wana te? Oyebi oyo Pacho RF asali soki namonaki chef arankini kombone nani oyo afali yo nani moto nani Alersi Wechi soki aleki avandi awa ndeko de masasa. Biso toa baniveau mona ba Alexis Weti te na ndenge ya intelligence, na ndenge ya sagesse. Déjà ye aza na mwa moke na mambo ya télévision, aye TV lobi omoki afinga Héritier, lelo mwa akomisa Héritier, double discours. Donc ofingaki Ferre, okomisaki Ferre, lelo koma mpe ocritiquer Ferre. S'il vous plaît, s'il vous plaît, nga natikala ofinga Ferre te, natikala ofinga Fally te, te critique te. Naloba, naloba eloko moko boye. Ntango nalobi dynastie ebeti te, eza injure te, eza analyse na nga, ocomprendre? Ntango babi dynastie ebeti te, eza analyse na nga. Aza numéro 1 pour l'instant bamusicien congolais nyonso nde oyo ya bapapa Madilu oyo batika biso bapepeka internet etikala. Nabi boye, zela, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ntango olobika nabenga Ferre numéro 1, nayebi te na contexte nini, na contexte nini nga. Ah bon, est ce que vidéo eza bokozongisela nga ekanganga? Ah, batia yango ekanganga, batia yango ekanganga, batia yango ekanganga te, batia yango ekanganga. Nabenga Tosalaka boye, lobaki mon frère na retire bo wana. Zela nanu, nalobi e, nalobi e, ntango nalobaki na bi chemin de la gloire ezwi deuxième position, nini eyai première position? Lelo premier set ekiti na première, chemin de la gloire emati, c'est normal. Le mosusu na moment nazalaki numéro 1 na bandenge moko boye, akiti, c'est normal, ezalaka nango, ezalaka nango. Nde olobaki mpo azalaki numéro 1. Oyebi na soutenant Stade de Martyr ya Ferre Gola de A à Z. Oyebi bakabola bamoko bacommunicateur boye, mambo Ferre Gola aloba mpo na nga, bino tu boyebi. Batie kombo ya Zini abi te, bolongola Zini ya alada na mbongo. Laura Tendance mpo olingi kozwa te. Te, Laura Tendance kuna recadra ye ne na conférence de presse, abengisa batata mikolo baya conférence de presse, babimisi mbongo, bamishimi matémoin, batutu ya baantenne ya bango tout témoin. Ngam na recadra ye mpo na koyebisa ye ke ce que tu fais, osala yango mabe. Bato bakomokalimi nga Zini, tika boye boye. Ah, na Pullman, mais lelo toza wapi? Bato bapesi nga raison, ocomprendre? Ça veut dire nayebi makambo ya musique de A à Z te, mais nayebi ndambu. Biso nazobenga kaka bato baya na Dome de Paris, basomba babillet na bango avec Héritier Watanabe, bakozala déçus te. Mon frère, moi je te dis, aza parmi baartiste oyo bazosala fierté ya mboka na biso. Aza parmi baartiste oyo lelo, tala kaka Ferre Gola amemi 12 personnes na poto, Héritier amemi 38. Ah, kuna deya tolekaki, papa. Gaz Mawete amemi 22, Ferre amemi 14. Comprendre? Ça veut dire Mawete aleki Ferre Gola na crédibilité ti. Ah, émission esili, papa. Ata bato bazotala biso te. Zela, zela, non, zela, zela nanu, zela, tokei no malemi. Esili. Zela, Gaz Mawete amemi 22 personnes na poto, 31, pardon. Ferre amemi 12. Nana la crédibilité na ambassade, mais même batia so commentaire. Kasi on habite. Nga nake na ambassade, bapesi nga visa na mare na baweni bajorvi na biso tu. Yo ke babopia yo, nana na crédibilité? Tolonga no baartiste, totieka nga na yo. Émission esili, problème. Ah. On refuse pas, mon frère. Bato bazotala biso mpe. Bato balingaka tolobaka vérité te. Eza vérité, eza vérité, ozo comprendre? Gaz Mawete mo place azali so atali biso. Nalobi teke Gaz Mawete aleki Ferre. Nalobi boye, na crédibilité na ambassade, Gaz Mawete aleki Ferre Gola. Ferre azwa 14 visa, Gaz Mawete azwi 31. Elo ene esalaka bapesa Gaz 31, bapia Ferre 14, kasi aka crédibilité. Ali main noire eyalaka te. Bo be main noire, Héritier mpe ozwa te. Tokobongola main blanche te. Oyo Héritier akozwa visa te, tomona main blanche. Bozela sikoyo Dôme de Paris, tookende sikoyo mopiku. Bino wa mobondo, biso sikoyo mopiku. Voilà, merci Zini Kumbi TV. Zangonga, tokomi na biso na suka. Bato batali biso lelo na Congo Winner Télévision, ba retenir nini na À retenir que nous sommes ici à Kinshasa, boulevard Kimbuta, na coin ya Kitwengi, otuni Nouvelle Tendance. Ba retenir no eloko ya liboso yango wana, et toza na loge bar et puis toza na terrasse, place oyo toza cadre ya kitoko tozali. Et merci beaucoup na mama Mujinga et Antoinette, et merci beaucoup na papa Mugorozi, l'excellence compte, excellence Mugorozi le sénateur. Et ba retenir sur que le 24 mai, Héritier Watana baza na Dôme de Paris. Bato baya koyoka musique ya malonga. Tolobi la musique est l'art de combiner des sons d'une manière agréable à l'oreille et non la musique est l'art des insultes. Et mérite asalaka plainte. Zénith eboya niongo, Zénith eboya niongo. Yango bano ya mitu mpasi batelaka musique ndenge nini? Petit bako bano nile kaka babiloko no petit. Yango moni Robino ateyedaka kati kati ya biyebi mama niveau bazosomba babillet na Dida Lumumba. Merci beaucoup dans le véritable code ya Willy Moucheni. Merci beaucoup na DJ Jonathan, Nouvelle Tendance. Merci beaucoup na DJ H. Merci beaucoup na DJ Kevin, DJ Kevin, Stade des Martyrs. Merci beaucoup na Master Wiz. Master Wiz, je te salue. Et merci beaucoup na ba consommateur nyonso, na ba client nyonso bayaka na Nouvelle Tendance. Ah, toko ici porte mona 400 $, tozongisaka. Lobaka be muyibi moko client so alokoto, mais so maître alokoti et a devise. Eh. Et merci beaucoup na batutu balingaka Ziniku. Merci beaucoup na Mélodie. Merci beaucoup na ba staff nyonso la team Wata, Maître Gege, Maître Sete, Mokonzi Saidi. Et merci beaucoup na Charline Pakalingomba. Merci beaucoup na notre CG Charlie Rubenga, l'intelligence et la sagesse. Et merci encore une fois la grande sœur propre Salima Sumpi ya nanga bolingo nalingaka trop. Et merci beaucoup nani su na bosani. Pierre Opalon fête anniversaire na ye lelo. Nani Opalon? Longue vie, prospérité, JR Kedi Bonheur. Nzambe alongola 5 ans na ye, 5 ans na biso, abakisela yo 10 ans. Merci Zini Kombi. Voilà. Merci, très chers abonnés de Congo Winner Télévision. C'est la fin de cette émission. Merci na diaspora Zage Belé Hollanda. Votre émission Tolobela, présentée par moi, votre humble serviteur, Meleki de la presse. Là, je dis un grand merci à mauvais Papi Mangala de GRK. Je dis aussi un grand merci à mauvais Cédric Mbakira au Banque Matongue Bomoko, mauvais Papa Diakana, le patron du collège de Saint-Paul School, le président de Fondation Foudilou, PC Bamote Belena, les boss, Bornedi Diakano, le fils du patron, lui-même aussi patron avant 34 ans. Merci pour le soutien. Un grand merci aussi à ma maman chérie Dorothée Kabouya, Topesi Bambote Belé, na la beauté Dol Gracie, Miliki, mon amour de fille, papa t'aime fort, Del Gracie Silou, Topesi Bambote Belé, depuis les États-Unis, Gianni Bouyemba aussi, Tata Mosaba, topesi bambote ebele, topesi bambote ebele na Give Me Cavalia, honorable Herman Kassese depuis France, Gianni, c'est moi, mais je te salue. Merci aussi pour le soutien, mon frère, moi na maman na ngai, balobi Jiren c'est Fundu, bolingo na motema, mon vieux papi Mangala, topesi bambote ebele. Merci aussi na Mélodie pour l'assistance. Merci, très cher abonné, ceux qui bossaient là qui na Elima Mukula lelo. Tika topesa merci mingi na Dida Lumumba azalaki na nsima ya caméra kino na montage ya micro ya miliki de la presse. Tosouhaite ba joyeux anniversaire na la beauté Labrini Boubé. Labrini Boubé, joyeux anniversaire, longue vie sur la terre, que le beau Dieu tout puissant de t'accorder longue vie comme Nelson Mandela, la bénédiction comme prophète Kondé. Labrini Boubé, ba joyeux anniversaire na yo ebele ebele. Gero Palon aussi, joyeux anniversaire, longue vie sur la terre. Gero Palon balobi chauffeur privé honorable Popo Diakano, balobi lelo liamela kulutu Diakano akosala nyonso mpo na yo. Tolingi bino mingi, ngai na bino tokutani mikolo ezwa soki Yesu Masiya azongi te. Protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.